Congo, Obiso na bosomi, Mpona Congo, Olingo na liboke. Mbote na bande ko bomesana ko landa biso bozalaka branché sur la 3FW radio télévision du solo ezali toujours yabino DSV Diana sur le photo de vos pertal moto toujours na kati ya bato na pesi bino mbote mais nazali na mawa mawe toninga kati na motema vie situation politique ezali koleka na mboka na biso ezali kosala ngai pasi. Et solo bande konangai ba kongolais pe ba congolaises lelo komona na ba réseaux sociaux ba tbazali ko lela ndenge ba tbazali ko kufa me bande konanga bozongisa moi makanisi na bino sima tango biso ba combattant tozala ki koyebisa bino ke moi na wana otobengi Hippolyte Kanambe azali congolais azali rwandais et puis azali ko diriger mboka mabe azali ko dirigeango par défi et que azali a bisoté il y a beaucoup de congolais et de congolaises au balobaki ke nobotika azali jeune asala musala nae mais biso na kati ya résistance na kati ya combat toyebaki ke été wana azali a bisoté azali étranger rwandais et Hippolyte Kanambe tango biso to bandi ko bundela Hippolyte Kanambe poto benganae na pouvoir wana ba combattant belé ba telemi mokili mobimba mais yo ndeko zali kolanda ngai obandai ko maltraiter ba combattant yo muta liboso banai ko finga ba combattant ba voyou ba combattant ba illettré ba combattant ba basala kate ba chômeur ba kende ko luka musala ba tika musique beta ba tika makambo bazali ko sala na poto mais lelo oyo ndeko yo muto banai ko finga ba combattant okopesa bango raison okolela lisusu ndenge ozali kolela na Facebook ndenge ozali kolela na ndako na yo yango bayebisaka bino ke soki nano kufeli mama te okufeli tata te okufeli mwana te omoni moninga azali kolela mwana na ye akufi to azali kolela mama na ye yo muto nano kufeli te okokomprendre mawa wana te pe okokomprendre pasi wana te okozala tango mosusu na koseka ah mwana mobali alelaka boye te ah azolela ta mwana ngo akufi ata mama ngo akufi akozonga lisusu te mais lelo tout le monde bazali kolela Congo makambo oyo Hippolyte Kanambe azali kosala na kati na mboka na biso koboma ba congolais systématique koboma ba frères et sœurs congolais ya solo bandeko lelo tout le monde akomi kolela ndeko na ngai tango oyo babengisaka marche na Allemagne awa na Allemagne tozali combien de congolais et combien de congolaises okomona na marche bato bakoya pas même 100 personnes mais bato bakoya moi majorité 50 personnes 40 personnes bato wana bakotelema bakuganga po na Congo mais mindele bazali komona bango lokola bavoyou ke bato baza koloba ta la population zali na Allemagne kaka 40 personnes ndeko nanga naza ko interpeller yo mto fandi na Allemagne okenda ka marche te okenda ka ba réunion te o etel makamba mboka naza ko interpeller yo ndeko nanga fa na mboka Belgique toza combien na kati na Europe oyo ce qui le lot lobito sa la marche moko et que mindele ba sentir Allemagne kiti Belgique kiti Hollande kiti France kiti ba pays to Suisse et kiti to zui point de repère na biso to sala marche dans tel pays na banzi mukolo wana pays wana ke kota chômage so ki to sali yango 2 ou 3 jours et ke ba congolais ba witi partout dans le monde entier mais ba ndeko na biso ba congolais toza mitema mabe et sika o bat bazal ko kende ko sala marche ko bundela mboka bino bat bozala ka les premiers ya kofinga babe masombo bino batu bozala ka le premier kofinga bokechu bino batu bozala ka le premier kofinga DSV bino batu bozala ka le premier ya kofinga batu baza ko organiser marche partout bino batu bozala ka wana pona kofinga biso d'ailleurs baluka misala baluka ka misala te bazo pekisa miziki bazo pekisa ba pasteur bazo pekisa ba politicien ba ya bande konanga boye bisangai tango makambo esalamaki na Libye bomonaki Kofi alekanaki alobaki yango Alpha Blondy alobaki yango mais lelo makambo ezali kolekana mboka na biso
soi-disant République démocratique du Congo. Bon, moi, Kofi Olomide à l'écran à télévision, ton chaîne, mon quoi, l'obac et non, j'en ai assez, j'en ai marre, et que ma cambo, c'est le collègue en carte en bouc en abisso, Hippolyte Kaname doit partir. Non, il s'était parce que Ezali na kati na mboka na ye, mais na libanda nde akoloba. Tala souci o biso ba kongolais pe ba kongolaise tozali na yango. Nde konangai Kabila azali kongolais te, azali mwana ya mboka te. Yo muto soutena kaye, ye baka ke bokende elongo na ye. Cette fois-ci kongolais azali sous député. To comprendre makambu e belé mais bande konangai obozali ko comprendre makambu ko lala lesu su pongite ceux qui ba bengi marche na Belgique ceux qui ba bengi marche na Hollande ba bengi marche na Allemagne to na France partout nde konanga ozali na souci amboka il faut ko kende ko participer na marche wana ceux qui ba sengi contribution e ke na makambu bande konange sala kanga passe boko kende marche na Belgique batu baye mwe belé tango ba kosenga ta mwa 1 euro 2 euros pour bo contribuer kaka okomona pas même e ko contata e ko koma pas même 200 euros plutôt bolimbisi okomona batu baye belé congolais to linko contribuer te pona makamba mboka bande konanga makambo mususu ezali ya koloba na banzela ya ba radio te pe na nzela ba télévision to ba vidéo te bande konanga ba congolais pe ba congolaise yo ko préférer okay na yo na église opesaka dîme na yo il y a un dixième na yo pesaka na pasteur ozo pesa soko soka 1500 opesa 150 na pasteur na yo mais ceux qui ba yebisi opona likambo ya Congo o contribuer o ko pesa ta 20 erote ata 10 erote lobi ke batu na ba konvoi ma ba ko dia mbongo na biso mais bo préférer ba pasteur il y a église de réveil bango bali ambongo na yo parce que pasteur wana kolata ba costume ya malamu akosomba mituka akozala bien yo ko sepela mais likambo etali mboka mabele ya Congo pona ko bimisa 20 euros 50 euros 100 euros pona ko pesa ezali difficile bande konanga nazali ko interpeller ba kongolais pe ba kongolaise nyonso boye ba ko contribuer pona makambo etali mboka na biso lelo oyo tomoni ke ba bomi population ba bomi peuple Honoré Nguanda, ozali wapi batu o balobaki keno to kende pacifique te il faut to kende par des armes. Christian Malanga wapi yo, Barakuda wapi yo, soi-disant ba John Chibango, ba profitaka na tango oyo batu o bazali na minduki bazala na terrain basangana na batu wana. Yango lelo to ko comprendre keno batu nyonso ba bana ko tshila biso makelele. Bande ko bolanda ka bango le sous satana ba vidéo te boyo ka bango te tout ça ce sont des aventuriers baza ba accompagnateur ya monsieur Hippolyte Kanambe otobengi Joseph Kabila bazali ba accompagnateur na epona tang bazali ko boma peuple na yo ozali na minduki esengela ki minduki na yo ebima po olakisa bokasite soki lelo ba mona ki batu ba kufi pe kote na bango olinga kozala pase mingi pe balinga comprendre ke balinga kozwa bobangi bande konangai soki matange zali pa ya moninge za kesengwe pa inayo bomoni major wana ndenga zali kolela mwana ne azu bal pa erdi pe akufi amoni ndenge sala kapasi metango baza ko boma bana ya baninga bango ezali esengo mingi kati na bango bande konanga ba kongolais pe ba kongolaise na moma otokomi Kabila il faut ko bengana na minduki Botia na bino motema na Moïse Katumbi te, botia na bino motema na Félix Tshisekedi te, botia na bino motema na opposant moko te, toza na opposant te na kati na mboka ya Congo. Cela veut dire mère opposition ezali catholique, batu o bazui relève, o iba komi ba leader, o bazali ko bimisa batu. Toza na opposant moko te na kati na mboka ya Congo. Mais na koyebisa bino, marche pacifique na mokili oyo. Ceux qui ont continué la marche pacifique, Kabila a fait un pouvoir, Tosimba Mandoki. Tout ça, l'opération 50 dollars ou bien 50 euros. Nous allons interpeller les gens qui ont une union surtout. Tout ce qui a un système de cocktail Molotov et que tout ce qui a un système 50 dollars, 50 dollars, système de cocktail Molotov
po ba yebi ki na tango bazali ko bima bako beta bango ba lacrymogène bako beta bango ba balle réel bako boma bango mutu ozali ko kende ne tumba abanga kate. Cela veut dire na minute oyo congolais ou congolaises partout dans le monde entier oyebi ke soko bimi libanda kabila ko kangayo kabila ko boma yo ndenge bazali ko boma mais soko zali ko bima bozala déterminé machette ezala banzete ezala koptof molotov ezala bosilana na bango tosilana na bango une fois pour toutes ko kende maboko pambate ba soda na bazana banzete ba soda na bazana minduki yozo ke niko sala marche kaka maboko pamba to meka ko s'organiser mutu moko moko congolais ou congolaise moko moko ameka ko tinde la bande ko na embongo to salaka système à koktof molotov to tumba bango par essence to kote la bango ndenge bango bazali ko kote la biso pour ceux qui to landi boye communauté internationale et ko sale lo kote biso moko il faut to libérer mboka na biso par la force mais c'est Hippolyte Kanambe oyo azali rwandais ye azali ko continuer ko boma biso soki biso to seter kaka boye to sambela nzambe te nzambe ko kitata mukolo moko te po aya ko sunga biso na kati na Congo ezali biso moko ba congolais nde to ko kiko telema po pour que to bengana Hippolyte Kanambe na régime ne ba sanguinaire ba bomi biso ya trop se trop nde konanga congolais et congolaise to zala ini to tika ba divergence na biso tozala liloba moko poto bengana mopayawana mwana ndeke wana Hippolyte Kanambe soki te toko konzama toko kanga makaka ana poto tala bande kona biso ba kufi na kati na Congo yo awa na poto lekie na nini tala bande kona biso plus de 5000 congolais ba kangi bango bazana aner baza ko beta bango jour et nuit yo nde kona ngo fando zali kolia kaka musala ko swana na ba Facebook kaka musala ko sala ba video ya mabe DSV nazali ko interpeller ba combattant na ba combattante partout dans le monde entier et sika bino bozali opération 50 héros et ki ko tinda na kin motonyos azala au moins na essence na ye na ndako na milangi système ya koktof molotov poto yebi ke notre pays est en guerre parce que monsieur Hippolyte Kanambe oyo a déclenché guerre na population boyebi ke mandat na ese silaki azali ko gouverner par défi oyo alingi ko longwate boyeba ka pe bien élection e ko sala maté na kati na mboka wana dès que Hippolyte Kanambe azali a ko longwate apikami wana alors biso ba misusu ezali difficile ce qui monsieur Hippolyte Kanambe apikami wana et que tous allez kokende na ba marche pacifique toko longola été celui qui tuera par des armes payera toujours par des armes Kabila doit payer par des armes nous aussi bazali ko boma biso na minduki biso pe photo simba minduki to simba nyonso to pour que to bengana ye na régime na ye pour que to soit liberté mais par la prière nzambe Jésus kita mukolo moko aya ko libérer ba congolais ande konanga ekosala makamu kolomoko te botika ba prière na bino ya pamba bokotaka na beglise nzambe kita Yesu zali wapi Yesu kita o bengana mutu oyo otinda ba angelu bako kitaka te boye bisanga na pays nini Afrique o nzambe atinda ba ange na ye to ba soda na ye ba kita ba bengana président mboka wana soki yo moko peuple zui conscience na yote je pense que peuple congolais si bo zui conscience na moment oyo tozala déterminé mobilisé Hippolyte Kanambe o azali rwandais il doit quitter notre pays il faut to kangaye il sera jugé il faut aller kana cour pénale na ce pays so kite il faut ndenge azali ko boma akokufa kaka na eloko oyo azo bomela batu yango nde ko balukela pe e ko boma e bande ko nangaye tozala distraité to longwa na kati na distraction to tia bolingo kati na biso to tia division te division e komema biso nil par o mutu ya boy mutu ya boy mutu azali na solution ya malamu to kangama na ye mais bato baza ko kangama na Moïse Katumbi bato bazali ko kangama na boposa oyo baza ko ya ko kosa biso ba ko libérer Congo te bazali na bango toujours bato ya Kabila bazali ko sala na Kabila mais bazali ko ya ko kosa biso pour diviser la diaspora.
Bande konangai oezala ki maloba ya DSV Diana sur le photo de vos pertales pasi ya Congo ndezali ko sala biso pasi ya mboka na biso komona bato bazali ko kufa lokola ba mbwa mbwa kuta kufa katana mwa respect mais ba congolais komi vraiment situation moko déplorable. Alors bande konanga nazali ko senga na bino vraiment na bolingo nyonso to to simba na main dans la main to bengana Hippolyte Kanambe oto bengi mwana ndeke oba memela biso to yebi mboka ya utate tala ndenge amemi Kongo na biso na ruine congolais nyonso akoma kobima kokima mboka na parce que moto ezale tala na ba quartier oyo fandaka kende na quartier oyo fandaka omuna lisusu quartier oyo tikaka a l'époque Mobutu kende kotala bakare kotaka te nzele kufa. Donc bandako vie abate comme difficile donc a même vraiment peuple congolais ko na li felo vraiment au boto bande konanga bolonga la système oyo les royaumes d'ici appartient aux pauvres non ceux qui royaume d'ici est partenaire na ba bola nde mindele na kat na mboka na bango bazala ba richité nde awa tukuta ka ba bola mais soko ye a kokuta ba riche na ba riche bande konanga to tele mato libéré notre parti le Congo oyo azali mama na biso azali kolela pena bande kona biso bazali ko souffrir to sala makasi to sala makasi to bengana mwana to bengana mwana ndeke oyo politika nambe oyo atingami ali kolongwate alobia ko kufa kaka na bala moto to sala makasi to boma yepe comme ça to zo libération sokite to continuer ka en exil to zara na souffrance. Et cela qui toujours y a bino DSV Diana sur le photo moi na mama passe na motema bande konangai na zali kolala malamu te ko la mukamalamu te pour na situation politique zali koleka na mboka na biso ba oyonso ba zali ko maltraiter biso lelo sachez bien que lobby to ko soa pembo kana biso ba komona to ko zongisa ay pour ay dent pour dent ya solo bande konatiki bino passe na motema baba. Congo,